Personnellement, en tant que moana, nakanisi témoignage ekoki kozanga te po mwana nyonso azalaka marqué na likambo oyo tata na ye oto mama na ye asali. Eza par fanatisme te, me nakanisi oyo bavivre na bapapa, papa kisolokele, po bango bazaki bango misato, papa kisolokele ye mwana liboso, papa de alungana ye mwana mibale, papa de angena kutima ye mwana misato, mais lelo lokwa tozolobela papa kisolokele, oyo bavivre na papa kisolokele, quel que soit esika ye azali, oto azalaki, nakanisi bayebi ndenge nini bazalaki. Bazalaki koyamba batu nyonso, bazalaki kosalisa batu nyonso. Porte na bango ya ndako ezalaki ouverte na moto nyonso oya koya. Wana deja ezali loko moko ya munene, parce que c'est pas donné à tout le monde que moto yebite a se déranger kaka oyamba ye. Moto yebite comment la papa alali na mbeto, aza fatigué, aza malade, mais azali obligé à yambaye. Sur le plan de Motoelo, que marquant le plus na vie à Papa Kuluto, ils allaient faciliter naïo azalaki na ya ko sali sabato et puis en silence. Makama mingi ko yebana après. Tant papa kei ba témoignage comme ya batu bazuya mona vraiment papa yem ta chekinga na akota inga na inibra papa mtasesenga na kota na tisaki no papa mtasesenga ba nomenga na gouvernement papa justement ils allaient faciliter o wana zaki na ya ko placer bateau na nyonso plus de quantité au bateau ya chaki na azula ki misala azula ba poste eza munene pour un être humain normal yangwana pour na ngana mona que justement c'est ce qui me yangom te frapper le plus facilité azaki na ya ko placer n'importe où n'importe qui n'importe où donc bateau faire engager na bassin kako ya Kinshasa bazali belé baza innombrable. Même si n'avez que tina poto na mindele à faire engager bango dans la société moko na poto. Donc ça m'a marqué du point de vue humain, du point de vue matériel. Vie spirituelle nae toza komona azako loba makambo belé akoloba na bino par exemple. Je cite exemple moko to vivaki yao. Auti ko bima hôpital. Ake ko vanda na limité na convalescence. Kuna batu ya mabebe ko kotela ye. Bazui o biloko bakokaki kozwa. Malette na ye yaki na ba photo na ye makambo na ye nyonso tovandi azongi aye koyebisa biso bazwi malette na nga me mutu yango ezosala ye passe akobwaka yango quelque part mais azoluka nde ndenge nini akoya kokutana na nga bon lero wana tozalaki nano bajeune bana mike tokokaki kosala association te na vie ya matériel na ya spirituel ba mama moko balokoti malette ba photo na Mariano wana uwenze nano komi na ezui rythme ya sikoto ampleur ya sikote na monika alobi nanga okomona mutu moko akoyawa ezaka un samedi après-midi mutu moko akoya awa mais ça là de sorte que na libanda mutu azala te osoka ye kokuta kaka mutu oto batu akolinga kokota te azokanisaka bakokanga ye bakobeta ye abi VW moko voiture VW ya couleur boye koya bon nga navandaki na kati ya lopango na bimi libanda vers 17h30 18h moins kama molili ebandi okota namoni VW et effectivement kotelema liboso mais mutango à ralentir mais akangi moteur te
sikoyo nga na se déplacer na koti na ndako mpona kende oyebisa papa moto yango aye basurveillant na kanisi mibale babimaki na kobanga wana moto yango ademare ake na ye namonaki elongi ya moto yango te mais lere ye alobi na nga eye kosalema tokomi koluka me bapapa baza ndenge nini tokomi koluka siko toyeba bapapa baza ndenge nini na bamakambo ya ndenge wana donc papa toyebaki bango parce que babotaki biso mais nayebi te soki spirituellement tokoka koyeba bango profondeur spirituelle na bango tokoka koyeba bango nayebi te po soki tokoka koyeba yango tolingaki kotire makambo mingi na bamessage na bango na bafait et geste na bango c'est pas par fanatisme mais na ndenge tovivre makambo tovivre tous les jours na papa kisolokele déduction na biso bapapa baza banzambe baza bato moko ndenge tokoma koloba na baterme oyo vulgaire d'extraterrestre po soki olobi extraterrestre na terme oyo ya biso bagene ya vulgaire eza koloba donc bato baza au-dessus ya nyonso parce que moyen oloba te asala oyo te non na bomoto na biso soki ozosala likambo okei quelque part okende osuka oza koyeba esusu tomoni ke issue ezali te tozongaka epai na bango lere tokende epai na bango bapesi biso nzela ayefo bosalela bo lere tokosala esalemi me na ndenge na nga namoni ke anga nakota classe naza universitaire nasala boye nakokende nakei nakele nakende nake kotutana issue eyali te me lere okende epai na ye apesi yo nzela otrouve solution bango baza banani donc mpo na biso na ndenge mpo na nga personnellement na ndenge tovivre na bango na makambo nyonso baza banzambe baza bato moko baza na dimension spirituelle moko moyen kuta koloba eza te tellement élevé yango wana na tiré déduction wana. Le 4 avril 1981, je crois ezalaki année ya inauguration ya temple ya Nkamba ezalaka juste une journée avant départ ya pa kulutu mpona akende Nkamba. Alors mokolo wana tovandaka na pokwa vers 19h tozalaki kanga na papa tozosolola na nsima ya ndako. Alors bato mibale baye bafukami oyo mosusu akangaki oyo mosusu na pantalon neti moyibi boye donc amemi azotraîne donc azokanga tokei amemi ekutu biso to nga na bayenga ntango bakangi bayi awuti oyibo beni aye afukamisi ye liboso papa ye pa fukami ti alobi papa vraiment pardon aye asengi papa limbisanga ndenge na ye no moto oyo boye kasi moto oyo ye moto lokola le 6 avril eza koya papa biso tokosunga na kosuka wapi nga na ebe nanga kindoki te ye moto apesinga kindoki ye vraiment moto apesinga kindoki donc papa siko ngai vi na ngai ebebi parce que le 6 avril soki ekoki nayebi te soki molimo na nga ekozala pi yango toyepai nao papa pardon fungula ngai singo oyo tato atikala ekokanga ngai papa atuna ye bango soki apeselaki yango ndenge nini ye abi na lipa bon papa ameki kosola na oyo mosusu ti finalement papa alobi na oyo mosusu que aloba na ye oyo amemaki wana oyo apesaki kindoki afungule sur place ti tata ntango ayoki ndenge wana alobi fungulanga oyo mosusu azolinga oloba te alingi kuti kobeta ye na miso na ngai ti finalement papa alobi na bango bon ça va na kosasala aliboya balandi akoti na kati ya ndako ti moto wana ntango abimi namoni elongi na ye en tout cas azwaki eloka malamu je ne sais pas ce qui s'était passé à l'intérieur mais ça m'a vraiment émarquaki ngai énormément et j'ai traîné souvenir wana très longtemps message wana ya kolobaki bapapa baza banzambe eza très difficile ya kofaire passer na bato ebele ce qui est sûr c'est que moi je sais que bakokani na biso te ça c'est sûr ça c'est définitif toza ndenge moko na bango te na façon na bango ya koprévoir avenir na façon na bango ya koraisonner na façon na bango ya koguider et puis surtout na façon na bango ya kotrouver basolution na baproblème oyo tomemelaka bango alors mpo na ngai na déduire que en tout cas soki baza banzambe te alors bakokani na biso te or biso nyonso toyebi ke biso nyonso tona biso ndenge moko donc soki baza différent alors tokoluka qualificatif oyo ekoki na bango mais pour l'instant comme toyebi ke baza différent na biso baza baêtre moko supérieur donc tokokolobaka ke baza banzambe mais soki eza très difficile à faire passer yango nalobi en tout cas kokani na biso te